Papa Simo Kimba Nkiangani oye. Papa Simo Kimba Nkiangani oye. Papa Simo Kimba Nkiangani oye. Kusimba kumeka yandikele o nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tomoni bandeko na biso oyo basali kuru ya mandombe bazwi ba brevet na bango koloba ete ezali nde bilaka oyo ezali eke Papa Simo Kimbangu ndenge alobaki ete mutu mwindu akokoma mundele biso toyebi kaka ete écriture euta ya bamamindele eza boye eza ndenge wana oyo euti pa ya nani aya nzambe na biso tokanisaka bapapa ndenge balobaki pende balobaki na biso ntango nyonso ndenge Papa Simo Kimbangu Nkiangani aza koyebisa biso ntango nyonso te eza bolingo na bango ete bango babanda liboso bongo nde bakopesa biso biteni misato etikalaki eza boye te bango bazwaki biteni boni moko etikalaki boni 3 tokanisa kaka nzembo toyembaki ya jeteki ndenge aza koyembaka ete bilombe oyo ya satana baza makasi na kati na lingomba baza makasi kasi oyo bandimi balobi ke soki tozeli bango po toteyi baza mitu makasi bazoyoka na bango te suka nini mukando ka ekatana bango batikala na bango na loboko yango esika wana ezokomona na on dirait que liseki ndenge tozokomona écriture mandombe pona ko décourager biso balobaka mingi ete mutu mwindu akoki kosala likambo moko te oyo kokende liboso ilobamaka te ilobamaka te bongo lingomba tata Simo Kimbangu ekomi wapi sikoyo totika makambo wana ya koloba te mutu mwindu akokosala eloko moko te oyo komona na mutu nzambi fotele yo bangonga nyonso toza komona pona nini po ete toyoka matei tokoka kobongwana atango asuka oyo abongwani na ye te etali ye boye te oyo tozali komona na muke ndenge ngo moko balobi ntwampuku donc na bakongo abisi ngombe po bakongo mususu na mayombe mpuku kele pona kulia ye mpuku ya mike wana esobe muyombe po ale yango peut-être sikoyo puku pona pasi pona kulia ye awa pe bitu batu mingi bazoki masiko kulia mpuku pola nini bampuku ya bandako liki mingi baba bapuku oyo ndako ezopesa découragement ya kolia puku oyo penza ya zamba po bazali forme moko basangana ke c'est compliqué
oya musingombe aivi ko différencier que oya ndako oya isobe aivi ko différencier. Oui papa, parce que bango bakoma scientifique bayebi puku penza kutala oya kolia yebi yango malamu. Donc oya yebi yango malamu Papa. Donc ozwi mpuku opasoli ye bien. Oui, olongoli oya kati. Oui papa. Otie mwa pilipili na kati. Ah. Otie mwa mungo na kati. Oui papa. Otokisi ye bien. Oui papa. Kolia ye noki te chaya pembe ya moto la mungu akauka mwa muke. Oui papa. Ale siko yale kwanga oya moto wana. Bien fuku moto wana. Oui papa, donc libondi reza la mulaite. Siko esengo na yango de kubandana olongoli kati neno mutu. Olena numboni ko lia. Oui papa. Bongo ko yeba penza elengi ya mpoko wana. Tout en cours. Ataza muyombe soko mesa na otika ngo susute. Go papa tokusala kaka ba exercice. Tokusala ba exercice. Mepozo wango. Okay, yango nde balobi kuna na mandombe twampuku yatikula konki. Kwanga oya tana na moto nango. Oui papa. Fufu ya moto. Tsoko abengi yo kuna kamyezo kendezela na kamya ngo chauffeur azela na lubuke. Merci papa. Tout on le fomunzabe. Oye elobiete ebandelia esengo. Eza boyete. To ebandelia makambo. To bango moko ndenge balobeli yango. Soki to zwika ka ba breve lisanga ya bamandombe ezala ka lisusu te. Mais c'est la répétition. Natango ozwi breve wana okeko bomba yango. Ata mandombe yango si oyekoli yango ko bomba ozolo bango susute zokoma ngo susute. Esi okota malamu na mtu kubunga bomona na katu te na ba réunion ndenge babeka kabino bomona na kate wana eza esengo pesa te. Donc natango tozwi ba brevet to bomba yango te, faut répétition ezala katango nyonso to assister na ba réunion. Tosala pe lisanga na biso o babenga biso nyonso tosali mandombe. Toyokani ndengo wana donc ekotambula na kati na lingomba mobimba. Enatango wana soki balobi yo za kimbangiste ngana za kimbangiste. Bo papier yango yo komana na mandombe kombo na yo. Oyebite. Ezan pasite. Sonia va kolobana yoza kimbangiste te. Ona zwaki ngonga te pona koyekola. Ngonga yango yo. Nikolezali nanu to yekola to yokani Félicitations ndenge bandeko na biso tozwi mandombe ndenge tika tolobeli na oya kala na oya sika to bosa na kate na lisanga tango baza ko benga biso wana ezali nde répétition baza ko salisa biso esalemi lisanga mobimba oyo ezali te fo bosa la pe musala na kati na lingomba tata simu kimbangu toza kaka na mouvement moko te poso totali malamu wana ba gauche bazali ba flûtiste bazali ba musicien bazali biso nyonso tozali lingi koloba ete na tango wana bikateliza ya Afriki opesili na Afriki eza ya mandombe opesili pe na mandombe koloba teke angasi na peselaki na mandombe na Afriki kuna mandombe na kopesa te wana tozali kotonga te tata Molimo Santo ye moko aza mvwama ayebi ndenge nini bana kopesa la biso bana moko na moko po ete to bana ko participer na ba mouvement nyonso oyo tozali. Exemple un peu bamfumolongo papa yangenda azwaka akendaka Équateur kuna paroisse moko bazalaki muke kasi soki choral dirigeant ekoyemba okomona ba gauche na teni na ye akeko yemba
la chorale dirigeant. Ce qui j'étais qui bango wana peka kabake koyemba. Wala ba musicien ba papa misiple faut ba yeba bozala kana tango na papa mfumo longo. Na kombo tata mwana molimo santo nkolo ya solo nzambe na biso ezalaka ndenge wana ndakisa munene papa tomona kuna papa soki ba flitiste balingo beta batu nyonso bakei basurveillant bango nyonso bakoti défilé dirigeant alingo yemba bango nyonso bakei na dirigeant jeteki alingo yemba bango nyonso bakei na jeteki nzambe na biso ezalaka ndenge wana. Merci papa. Wana mfumo longo alobaka ete soki esalamine ngwana lelo yo donc azwaka exemple bolingo ya 56 tokomituna ka bolingo ya 56 ezalaka ndenge nini kuna nde alobelaka bolingo ya 56 ezalaki kaka boye eza boye te eza ndenge wana papa. Ti lelo tozokomituna bolingo ya 56 ezalaki ndenge nini donc dengona ndenge to uti kolobela donc monani ete mandombe alingi donc azo mekanan ko sangsa biso eza boye te eza boye papa. Ndengwana bolingo ya solo ndengo ya ngwana to silisi bokombo tata mapitata mulimo santo amen. Totonda maeto yoki na nzambe na biso na komisa tu na kombe ya tata mwana tata mulimo santo papa photo souvenir tosengi libondeli tusamba muna zola kwange yese ye kwa mwana ngitata mwanda wa velela fumo tufuka mane vutula funda dia matondo ye matondo kwa beno batatu banlongo muna mana malukwa makutubangila mnantangu za wontu matuvutidila matondo bene lukutubanzi lutulundi di muna fuko wa mvimba muna zola nkenda zentu zilua kila mtemu wao tutambu di mpelongo di chukuli muna nkano kutata nzambi wa vau kadini tunkuta muna mwini wa mvimba bika vombongo ikunu mkatuka Yerusalemi ina ikunu bifulu ya imankama imakumasamna mwasambano salukia kumpega ntungulu kimone kene tuweka munantangu ina itumwini vondio maana malasila bino batatu banlongo mnangita tasimu kimbangi tata mwanda wa velela wao matakuna lungani beto matondo kakatutavutula bisono ya muntu andombe bika bubuna butulombe ledilo tuwana zola batu wana mpe vuinya walongo kandinga yoyo mpasivo beto baon tutabikwa vo balandi bangeta tasimu kimbangu kadibeno vo ndinga imosi kakaisala munza ya mvimba dibundu di mosi peka di sala munza ya mvimba diao tudalombe la mnantangu za onso no litakututuma munazola muna beto mpasi munankenda zeno lukutuwana zola mpasivo luvuvamu luiza kuntia ntangu ntangu mpe ifweni mpasi utakota muna bisalubi na bikuba mane muna tukuna tela mani kwa sadide bisalu tulombila kala ituntwadi sumbula yevonza bika byakala napi Yerusalemi di kotanga makanda izindinga kwa bana bena munanjila batakota vaika luva mtulombele wasimba mpe bisengu tukuna diati dingi lwavana mpe ntona izaiko baba kuna byatuadi singi bahanzila mpe bana basianda manga mukwenda muna malu kindi sanga nitu zao mpasa baluaka muna luvuvamu bakota mu Yerusalemi bavaika mpe mu Yerusalemi muna luvuvamu lwa onsono mulombela twena muna ntangu za onsono kuncha ntangu luvuvamu lukondolo kadito akini kuna ondani twakini kuna niwozo ni menga twakini kuna loso lo bimbevo
Bangpingi bana bena mnantanda mfulu talampe bana bisi mnanzila ya lufua mana maonso no mkumakianki zola kukondo longi papa mfuma mbanza papa dalunga na kyangani ngeyevo voto tadidi muna biziami bana bavutu kudikulwana na muna lurolanga tatanzamba fyuma kansi kwa bana bafuidi na maketo babingi idia mfumo nkenda zeno kakatutalomba na ntangu za honso kadi muna betu mpasi bika vola twasaluva mkuncha ntangu muna nkenda zeno elumbu kya unu kya ontutura na moko menlo kututani na mnazola kwa ngese kwa mwana ngetata mwanda wa velela. Amen. Twende nukiambote. Voilà, bisonyo tuti kolanda. Tuti kolanda manso na kimia lolengi yango euti koleka oliboso ya ndako ya tata Molomo Santu papa Simo Kimbo Kiangani bande kona biso ya bayekoli ya écriture ya mandombi bango ndi basini penza koza ba brevet na bango liboso ya papa conseil direct papa Mbenza Kiangani André manso mesi penza na koleka na kimia nyonso de to kolanda bango ndenge bauti bongo kopesa penza fololo ko renouveler alliance na bango longo na tata Molomo Santu basini kopesa pe pigeon oyo kozalaka elembo ya kotindama pe meme elembo ya botosi manso wana basili bongo kopesa yango epai ya papa mopesi malako ya tata Molomo Santu papa Simo Kimbo Kiangani oyo ezali kolakisa ete barenouveler alliance na bango epai ya tata Nzambe oyo sika nyonso tata Molomo Santu alingi kotinda bango to alingi kotinda